Boyebi ke ebele boya na kati ya YouTube awa boye bosala ba jeu lokola bolela madame Angelica. Boye mpo na ba vue eh? Boyebi yango eh? Oh, madame Angelica aza ya bino te. Nature esaki madame Angelica akoma lelo boye adversaire ya Karine. Ale bino ba fionton ton boza na poto na ba kin boke siko na ngambo ya madame Angelica mpo bosala nini lokola bolinga Karine Mokonzi te bokoma kokumisa madame Angelica. Mais naomona bino na YouTube, naota bino na ba live, mais bolela te. Soki madame Angelica ntango azalaki na Karine eke liwa esurprenaki ye te, madame Angelica alinga alelama eh, nde mosusu bato ebe bolobaki na o oh, la Chine baoki madame Angelica te. Oui, c'est normal parce que mabe ekotaki makasi, mabe ekotaki makasi, rancune ekendaki mosika. Babebani na ndenge moko ya makasi, bazokisi mitema ya bachinois basutenaka Karine Mokonzi oyo balingaki madame Angelica na motema moko. Yango omoni baza mpe kilo parce que tomona meme madame ye moko de son vivant azwa ba voice ya mama ya Grâce ata na YouTube, azwa ba voice ya nani ya Mese Pato ata na YouTube, ayamba nani Tigre Feliniau ya makambo asalaka. Rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. C'est-à-dire que non, so omoni ba voice ebi eza normal, ezaki vie ya mowei, bomona yango mabe te, botaxe mutu te, bofinga mutu te, bokritike mutu te, s'il vous plaît. État d'esprit ya makasi na sepe na lekechu kara lokola ayoki te. Tozape janvier et puis eyesa pe bien parce que matanga madame Angélique faut tolobela yango mpe kaka aleki fi ya buzz maka mpe janvier osanga na monanga mabe te. Ça fait partie de la vie de Angelica Madelena. Alingaki matière, alingaki moto ya buzz, yango tozwa. Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani! Je suis Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la fille qui dérange. Mikolo nazwi comme Karine Mokondi, maman YouTube. C'est-à-dire, na oningisa YouTube na ndenge na nga na obujango, bo senti que mwana mukusa ye. Bonne arrivée à Kinshasa, maman, à madame BBC point point point, c'est-à-dire madame aza na Kinshasa BBC, na senti ba arrivage écoute. Ah, bon c'est là. Et encore une fois, je dis merci beaucoup à notre boss JB Koumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss très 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 charismatique, mon patron. Voilà, et aussi Ado Senga depuis la Suisse. Merci pour na bolingo, na soutien na yo de soutenir ngai. Action. Voilà donc, et puis là je vois Maman Yvonne Longomo depuis Paris, le président Bouba Songolo. Bon, bon, soutenir Jemima Ibele. Madame Cosney, Madame Cosney depuis Londres. Ah, kobota mana ba maman, ba maman balingo boye. C'est bien. Maman Belgique 4 ans. Eh, nzambe na mwana ba maman. Maman langa depuis les États-Unis. Moi langa kotanga kombo langa te. Jemima kotanga kombo na tenga maman na yoki depuis les États-Unis. Maman, je vous salue. Na bomi langa kombo. Po ba ba mère ebele na boka bango balinga te na tanga ba kombo. Ma mère adoptive, maman Hortense depuis Paris. Elle, c'est ma mère adoptive, hein. Donc, il y a zwanga pena, donc, eh, à quoi encadrer, à quoi encadrer, gobé de la presse congolaise. Ndeko mwasi, ndeko mobali, zwakiti, fanda. Boyebi ke ebele boya na kati ya YouTube awa boye bosala ba jeu lokola bolela madame Angelica. Boyebi mpo na ba vue, eh? Boyebi yango, eh? Oh, madame Angelica aza ya bino te? Hein? Madame Angelica soki lelo boye bokomi madame afiontonton, madame afiontonton. Na ba diaspora na bato ya Kin, c'est Karine Mokonzi. To la vérité ko tout clair. C'est Karine moto azwi madame Angelica na relation ne ayene na équipe nationale. Madame Angelica comme le quoi mécène ya équipe nationale. Ebele balia mbongo ya madame Angelica. Madame Angelica kaka kozala na Carine, akomi na biso bacharge, akomi na badéfenseur na bato tu basoutenaka Karine Mokonzi. Nature esaki Madame Angelica akoma lelo boye adversaire ya Karine. Ale bino bafiontonton boza na poto na bakine, boke siko na ngambo ya Madame Angelica mpo osala nini? Lokola bolingaka Karine Mokonzi te, bokoma okumisa Madame Angelica. Mais naomona bino na YouTube, naota bino na balive, mais bolela te. Mosusu omona ye na azwi live na bino yango kwa live plaira na kati ya live, akoplaira, akoplaire, mais but nango bavue. Mais soki otali mpe bien, soki lelo Madame Angelica oyo akoti na sa mabele, quelque part la faute revient na bino encore. Na koti da matière na motu, bosupporter, la faute de revient na bino, parce que na batango ya suka oyo Madame Angelica banaso na Karine te, parce que Madame Angelica banaso na Karine na état oyo azalaki nango ya zemi. Non, Madame Angelica ndenge aza wana, talinga akufa te. Omoni, Nzambe alobi e ngai na obatela bino, bino mpe bomibatela. Na état na ye azalaki nango, ayaki mutu moko ya barepos, mutu moko boye ya kokenda kolandela baswe pa médecin, mutu moko boye ya vie de prière. Mais madame était tout le temps na monde ya YouTube. Mpona nini? Parce que ye alali na ye mosu pongi na se repose na fatigue, azemi yo kuna obenge madena e madena alamuka, matière ekoti adena, oyebi te matière ekoti ye mpe lokola aza mutu ya YouTube, akoma YouTube, eza sani akoti, azwi matière. Mais lelo boye elle n'est plus. Madame Angelica benga benga bino na batelefone yango na banga, nalukaka onoko, nalukaka noko so bakundi noko abi noko lakisa ngai répertoire ya madame, banani babengaki elongo nga nasalaka yango wana. Bokamwa bakombo ezala, parce que Madame Angelica avant de mourir abengi bacamarade, nani arépondaki ye? Mais lelo mpesi banuméro baibani soki bacontribution abolingai Madame Angelica te. Yango nalo bango lelo, soki Madame Angelica ntango azalaki na Karine eke liwa esurprenaki ye te, Madame Angelica alinga lelama nde mosusu. Bato ebe bolobaki non, oh, la Chine baokipa Madame Angelica te. Oui, c'est normal, parce que mabe ekotaki makasi, mabe ekotaki makasi, rancune ekendaki mosika, babebani na nde moko ya makasi, bazokisi mitema ya bachinois basoutenaka Karine Mokonzi oyo balingai Madame Angelica na motema moko. Yango omoni baza mpe kilo mc okomeli mama na besoin luka nyonso matama fleur. Donc aosala yango teke mpo aboyi kopesa mbongo. Mpo nga liboso na komprenaki yango te, nafandinga biteya bato oyo nde babetanga kara boye, seke eza parce que mabe elekaki trop entre Angelica na Karine, yango babetanga kara. Mais babosanaki eza honneur ya mwana na bango wana. Likambo ya condamner la Chine na place wana te. Et puis moni bino fo bosepela kutu Karine moko te 200 $. Mpo ngai soki nanga na motema na ngai, même pas 100 $ ekóma te, parce que mabe ekotaki trop. Motu to yebi ke intimité na ngai te na kati ya chambre, mais intimité Karine moko nde ekóma na YouTube mpe ya son na Madame Angelica. So moto akufi, tokoba mabe na ye ka te, mais quelque part azalaki na part responsabilité, mais on peut plus compter bamabe na ye te. Eloko le passé eleki nango, mais biso totikali vivant. Ngai nakanisi comme si ya matanga Madame Angélique ekoteya biso, mais nakopaki ete nango biso te. C'est-à-dire, on fait des semblants, on fait l'hypocrisie, on se retrouve, on parle de Eliwa, Madame Angelica, par rapport à ça, tout ça. Mais entre tout, na quatre na biso boto, mutu mo asimo le wabi, non, c'est kaba Madame Angelica, na tumba muto, muto na kolobela ye. Tolingani te. Alors nga na oloba na moto su garde position na yo, c'est-à-dire soki olingaka nga te, ezalaka bongo, mais kofinga nga nde na YouTube te. Garde, garde bande na yo, ozala na kwe na nga mpe na kwe na nga, mais kofinga nga te, koza mpe te ya kotala Jemima afiante rien, mais garde ta bande, kosalela nga semblant te. Oh, c'est Jemima Ibele qui parle, la fille qui dérange, hein. Eh bien, je vais déranger tout le monde aujourd'hui, hein. Ah ah, Madame Angelica ke, Madame Angelica ke, soki nga na raisonne, nazalaka na Bandal e mosu na beti kaka tubola kutela Madame Angelica mongo na beti na tole mwa ndambo ta nde naomona da beperte ekoti nga na kota finance. Madame Angelica n'est plus. Tala alors motu naomona bosala baje babolingo kolela mwa lokuta na YouTube oyo ta madame akundama kaka parce que nakorégler bacompte na bino ebe bokoluka bosala bavite. Okomi neti place moko beka bebamba moko pa live ebandi, oye na but kende nakota bavue na nga, nakota mbongo na nga. Oui, c'est normal, parce que soki mpe ezalaki na motu mosusu akufaki à part madame Angélika, alingaki kota kaka bavue nga matière matière. C'est-à-dire lelo boye na matanga moto adiamba, tomona diamba eleka, matanga pédé tomona bapédé, matanga balesbienne tomona balesbienne. Preuve ndeke matanga madame Angélika lokola epe azalaki moto ya bapétage, moto ya mbutu mutu, ya tomona mbutu mutu na YouTube, ya bomona matanga matanga madame Angélika, tomona ke no bavoice ezobima. Bocomprendre yango. Bomona mpe na bakutu baliste te, nakenda na bavoice, parce que tomona même madame ye moko de son vivant azwa bavoice ya mama ya Grâce ata na YouTube. Azwa bavoice ya nani, ya Mese Pano ata na YouTube, ayamba nani, Tigre Feli Niau ya makambo asalaka. Rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. C'est-à-dire que non, so omoni bavoice ebimi, eza normal, ezaki vie ya mowei. Bomona yango mabe te, botaxe mutu te, bofinga mutu te, bocritiquer mutu te, s'il vous plaît. En tout cas, s'il vous plaît, je vous en conjure d'abord, tika mokili évolue ndenge ya koévolue. Tout fa tokunda madame Angélika, parce que je vous informe, contrairement na bato baloba par rapport à groupe oyo omoni Lekechu, parce que comprendre Lekechu a visionnaire, Lekechu aza nakobaka teke leader. Lekechu asangisi bato na groupe, bokɔta bambongo wana ndenge eke tookende bavers ba 2000 et quelque. Mais bagroupe ebele esalema ya bamariage awa, mbongo etiamaka te. Ça veut dire mutu mosusu mpe abotami na mwa aura ne, parce que aza na mwana Karine Mokondi. Karine Mokondi azalaki aza na aura, mwana mpe aza na aura ya bomoi mpe kupa neke bongo organisation kitoko. Donc mutu moko abandaki no kuna baolia mbongo te. Nga moko naa na kati ya groupe, je viens vous informer et puis naye koapaiser bino mitema, boyebake bozala déçu te de la part de la presse. Makambo te eza kos'organiser kitoko, bato baorganize makambo oyo. Namoni Grâce, namoni Tanya Mabedi, namoni Lekechu, namoni Bunes, namoni Demeure et puis namoni so nde mpe Baresi mpe aza kati ya organisation. Donc ça se passe très bien. Moto alia mbongo ya moto te, parce que moto aza pauvre aza te. Moto na moto aza na chaîne, akotya mbongo na ye. Moto asala na chaîne ya bato, akotya mbongo na ye. Donc botika kosakana na bato par rapport à ya contribution oyo. Contribution ebandaki na 20 $ ti likolo. Donc so babake no tobanda na 100 $, engai eza mpe bongo, tobanda na 50 $, tongo tobanda mpe na 50 $. Ebandi na 20 $ ti likolo. Alors bomona bato te lokola batente moko boye, mposo moto atie mosusu 20 $ comme lokola sujet moko ya moquerie. Non, eyaki montant, eyaki montant oyo ebandaki de 20 ti likolo. Neti ngai na bozwi na ngai mpasi, namoni na 50 $ natie. Nicolas mpe na bozwi na ye mpe azwi, atie 50 $, c'est pas un problème. Ce qu'on a na makambo ya cotisation par rapport à Janvier, Janvier, c'est le fils de ma mère, parce que de ma mère à côté de ma soeur, parce que na bakarine mokoli, c'est ma soeur d'une autre mère. Da mère nanga te, ma soeur nanga. Donc ça dit Janvier aza moi. Donc janvier fa benganga lokola mama leki, mpo nga na leki ya Karine. Donc siko Janvier fa benganga lokola mama leki. Boyebi te, na bafamille bana boye bazalaka, chaque famille bana lokola bajanvier bazangaka te. Bana moko motu makasi, bayokaka te, ata opekisi ye, aosalaka oyo eza mposa motema na ye. Na bato bobisa baliste, bakombo ya bato ti bacotisation na kati, bopesa Janvier, na ocomprendre bino te. Na bato bopesaka biso, opesi Janvier bavoice, na ocomprendre bino te. Bosala yango mpona nini? Na nsima nango, but nango c'est quoi? Vous voulez créer quoi? Et puis eyekitisa motu moko te, parce que cotisation ebandi na 20 $. Jusque là moto atie na se ya 20 $ aza te. Soki moto azaka, moto atie na se ya 20 $, oyenga ezaka humiliation. Bokiti biso 15 $, ah, 15 $, 30 000, mais tobandi kaka na 40 000. 20 $, ezala 40 000 ya franc, eyaka 20 $, ezala en dollar, eza mpe kaka 20 $. Donc eza likambo te kotiola baninga, parce que bambongo mpe toya nango boye, eya na valeur ya 20 $ te, eya na valeur ya 50 te, ni ya 100, ni ya 500, ni ya 200. Karine Moko so ateki 200 $ lelo, parce que Karine Moko n'a pas le cœur oyo biso ozalaka nango, parce que na nde bazalaka na madame Angélika, na nde bakomaki soki motu mosusu mpe otia mpe te. Mais elle a mis par rapport amoniki, ah, natiala nga 200 na nga ka 200 nga tie, ekomi nango mpe sous problème. Bolinga atia combien? 1000, 1200, 500, 2000? Siko bolingai nini? Yeso baserkei bolingai nini? Asala neti nini? Oh. Soki lelo boye mutu moko azala na bonne relation na Karine akufi, bomi Karine lokola asali te. Ah, wana vous avez droit de parler parce que baza en bon état, soki en bonne, soki initié, soki nini. Oh, ezalaka te? Oh, ezalaka te? Oh là là, je salue mon boss JB Koumalo, le vrai pétrolier de Dallas. Soki la vérité, mon soeur a bien gros bébé, il faut que tu aies. C'est pas normal. Bolanda Janvier te, bobeta mpe mabaku te mpo na Janvier, bosala mpe balive te, parce que Janvier ndenge aza bongo, vie na ye eza buzz, vie na ye eza oyo azosala. Et puis aa mpe na faute te, parce que ye aza na kati ya groupe te. La faute ezozonga na moto azopesa ye bavoice, aopesa baliste ya bacotisation, parce que ye nde moto aosala baerreur. Parce que Janvier akoki kosola na yo so oboye oboye, parce que aza na kati ya bango ndeni a magicien. Mais bino bopesi Janvier nini mpo abomba ngo na telefone lokola archive? Boyebi ka kosalaka émission, mais état d'esprit ya makasi na sepe na leke tu kara lokola ayoki te. Tozape Janvier et puis mpe eyesa mpe bien, parce que matanga madame Angélique, faut tolobela yango mpe kaka aleki fi ya buzz mako mpe Janvier osanga na monanga mabe te. Ça fait partie de la vie de Angélika Madelena. Alingaki matière, alingaki moto abezi yango, tozwa yango, tozwa. Oh, bandeko na ngai ya poto, comédienne moko te, ni koposte ni kocompatir, naamona te. Donc bango tu bavandi calme mpo na nini? Baza bato mitema ezoka. Ovanda kaka boye, comédien moko asali boye, bavia bacomédien, bobeta beta beta, bosalasala baémission. Madame Angélique kutu na mc nete, soki bande koloba ngo, le fait azalaka na bato bafinga bacomédien, ta nde matanga nde babeta yango kara. Nga na okondeli nanga bango te, mais naosengaka bango totravaillaka elongo. Ebele bacomédien, bacomédien bokoma mpe bayoutubers lokola bosima micro. Malgré ngai nakende na tanga na ICA, ngai na parasite te, nasima ngo na loyenge te. Nakende na tanga yango, nakei na TV, naozwa 2000 francs ntamula ye na bitela na YouTube. Ah, na YouTube nakoma nanga bien to nazangi lelo, lobi na ozwa na nga. Ya Gabi, oh ya Gabi, mama tumba tumba, ya Gabi oleki na o à part bastar ya bachroniqueuse naa na 5 star oyo so bayela matanga te, naa na choc siko nasengi na ntanga na komona bino te. Natangi kaka ya Gabi, natangi kaka Bela, natangi kaka SB Bela, boyebi eti Bevi Kandi, Sila Bisalu, Gabriel Bolembo, Charles. Ya Gabi, yaka ko ozalaka na motema polele. Yaya, yaka tolela. Les comédiens, les comédiens, venez, on va pleurer ensemble. Tolela, parce que ntongo ozwaka bino, biso toyaka. Bino te bokufela, boloba nini? Bamise bayaka te, mais biso toyaka na kati na bino mpo bosima micro. Na kamwe sere na ngai moko ya bon marché asimbi, asimbi micro. Nzambe na ngai, natika mosala oyo, tolasala nini? Et puis tala ndenge okende yango, mbotela bino, botala biso, eza ngai ya bino, naza na bino lisu likolo. Azwi koma nene, azwi koma nene, slogan nene, lisu likolo ya lisu. Bobibisa yanga mosala nanga poani ko bosala bon poani. Oh là là, bosala yango mpo na nini? Parce que ndenge bozala na boye, bokoza boza bata théâtre, oye na mosala ome sala yango kitoko. Barési bano osala théâtre ti bobo nde barési asala mosala kitoko. Ebele basalaka, basala bathéâtre. Seko Kapanga asala théâtre, bobo asala mosala kitoko. Ye azali komete asala théâtre, asala mosala kitoko. Mais bino na bosala théâtre mabe, boyebi na mosala biso, bosala mosala mpe su mabe, bobome biso cope. Omoi maba babengao nini, msusu babengao nini, matolo moko boye ya moto apota alinga tino mosusu mwa 200 aokabola. Jemima nanga asala 200, mais ah, omoni ya na bino bakoma chroniqueuse, bokabola kaka sasa kanda mbongo ekomi ya moitié. Mpo ani bobomelanga cope? Nabwakaki, osentir, osentir degré bwakaki. Oh, c'est la fille qui dérange. Eh, mais c'est pas normal. Bozobebisela mosala na ngai, nalingi te, nalingi te. Et puis nde boza na Jemima Ibele, alobi na bino boye: Jemima Ibele alingaka mokongo, alingaka moluba, alingaka moswahili, alingaka motando, alingaka monianga, alingaka ekolo nyonso. Mais Jemima Ibele, ne touchez pas au mongo, ne touchez pas à mes ouin. Donc nde tostope deya na kombo ya Sara Tola, tosuka wana, tosuka wana, s'il vous plaît. Na be te, s'il vous plaît te, s'il te plaît, tosuka, tosuka. Aza ni de près Ni de loin. Na ba bato ya poto bosaka ba live. Nayoki na live ba voice mo ebimi na kombo ya Sarah. Kutu ndenge soki atie miniature, nga na s'abonner na Sarah Tola, natika komona jamais Sarah Tola atie atie Angelica na miniature, jamais. Na mwana nga te. Soki bino bozanga botindela nga kasi. Na mwana nga te. Obotuna nga nini? Oh, mais faut na kote pa ndeko na nga mongo. Ko faut na kote leti. Yo Sarah alinga batima libulu bakunda nga. Ou bien nene bote alinga batu bakunda nga na libulu. Oh! Ba bandeko na nga ba mongo, c'est normal, il faut naloba ngo. Ça n'est de trop quand même, ça n'est de trop. Alors tosuki wana. Moto na koyoka a fionton fionton fionton. C'est-à-dire nazwi pena Karine atie awa, nazwi sikoyo Sarah Tola atia. Na ye. Sikoyo mapeza. Moto no ya eza sikoyo mabe. Parce que biso sima biso toza na biso na majabu. Toza na majabu yaya. Soko omeki majabu atie kaka makambo to age. Tokende, toleka, tokoti koti. Des fois, il faut qu'on se respecte. Hein? Toi, on a respecté, il faut respecter. Le respect doit être mutuel. Donc, on a respecté, il faut respecter. C'est normal. Donc, ils ont analyse qui face aux caméras. Na mona kwa na komi na nga na suka très chers téléspectateurs, c'est pour vous dire que non, mutu ala na janvier te oto j'avais kosala botika ya sala ngo pe bon parce que et là ça fait comme madame Angelica po ayi pe mutu pa YouTube, YouTube esenga mwa chalet, esenga mwa moto. Ya pe kitoko. Aloba na ye tolobaki de 20 $ ti likolo, mabele so moto atie 15 $. Donc makambo te ya normal. Et puis organisation sur 10, jusque là tokende, toza na ba 8, etikali de siko de wana na otala ngo bango samedi to tokunda madame Angelica mwana akangisa ba 10 sur 10. Donc c'est à dire organisation kitoko, bato baorganiser, basala kitoko. Donc parce que dans la carte ne mambo eleka. Voilà, merci beaucoup à Jancy qui était derrière cette caméra. Merci beaucoup à Moïse le prof. Merci beaucoup à Ya Jerry Kobetox, DCC de la presse congolaise. Merci beaucoup à na maman Nicole, la femme sociale. Nakata boutique Destiny de maman Germaine depuis Allemagne. Maman na bakoli na nga, maman nga je suis numéro 40. Nata polo XL ou bien L, chemise nata L ou bien XL. Nalinga parfait ba Dior. Voilà, j'aime le maquillage, j'attends mon mais j'adore. Voilà, façon nga libanga déjà. Bon séjour à Kinshasa BBC point point point. Et puis ma maman depuis les des États-Unis, ma maman na benga tanga kombo te, ma maman Hortense depuis France, alinga pe na tanga kombo mboka te. Donc na bato alinga te. Ma maman Liliane depuis France, alinga tanga kombo mboka te, ta niveau. Ma Belgique 4, abomba kombo, ta ba mère nazala bango. Maman, maman Yvette, maman Yvonne Longomo, c'est ma mère. Maman Yvette Mbia, la japonaise, la femme comme la japonaise. C'est ma mère. Ma mère adoptive, maman Hortense, depuis quelque part. Voilà, je vous aime. Je vous salue. Clin d'œil à maman Cosney, hein, Madame Cosney, depuis Londres. Moi, ça, mon délai, mikolo mtasimbi ngai. So, moi, nakomi mwa mwete mwete. Nakomi mwa pete pete. Nakomi mwa mabundi. Madame Cosney, mtasimbi ngai. Nake wapi yaya. Je vous aime. Je vous adore. Au revoir. Bye bye. Mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.